y a ba mai mosusu pe eleka au régie des OP azwa yango te po batu ba mela. Mais lelo so tozo talela soki lelo musique ya Congo eza régie des eaux batu ba yeba ka tozo mela mai ya Weranson. Mai ya rivière Weranson, ya mai ya Noël. Vous comprenez? Donc lelo na musique na biso to utaki na ba Grand Calais ba Papa Wendo tokiti na ba Luambo toye na ba Kofi ba Papa Wemba ba Kofi Olomide ba King Kester ti ba wenge ebima wenge so batu ba te wenge bima na idéologie ya Victoria Eleison so tel banze mo na bango no so akala ya solo kini ye bouger banani bongisa mwasi na yo njinjie ebele da babima na caché wana ya Victoria. Mais tant wenge babimi ba ko stopper le temps o ba stopper le temps ba kangi mu pepe. Alors wenge makambo basala eza liboso na bango eza na sima na bango mutu moko nano asali yango azati. Ça c'est vrai. Mais sikoyo quand on beta histoire yango ya wenge lelo quand on parle na wenge muto lelo a propulsé batu muto lelo batu bazui vie pona ye muto lelo o tombi ke to mera mai na ye awa sali makambu oyo nanu esalamate na ba histoire ya musique ya mboka na biso eza Weranson Ibe de la Forêt. Nandengeni so to la omoni wera lelo on comprend héritier. Donc photo toujours souhaiter ba photo jeter ba fleurs à Kende Liboso. Donc bato baza pemé na Weranson to boke la Weranson ba fleurs to la kise lelo ke muta sali makambo o lelo yo sali ezate to ti on la sawera ke muta ko longa pepe menno a comme niveau mo na yo et c'est le mo ya malamu te. Donc elo nga na ko loba yango wana. Donc eza makamba papa na mwana tangu Weranson andimaka héritier na maison mère na ba caprice nyonso héritier na ba makamu nyonso ba mabe ba tuka ba na lo ba héritier Weranson tapesa mutu makasi boyebi ba guerre ba héritier na ba brigade boyebi ba guerre ba nen boyebi makambo ebele mais lelo donc héritier aza mwana ya Wera na ba caprice nyonso na ba makamu nyonso. Donc totika kokotisa polémique entre papa na mwana. Je crois que étant que ambassadeur de la paix Weranson a continué kozala toujours ambassadeur de la paix a chapé pour na banana oye moko surtout abimisi a chapé pour la musique congolaise. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Aujourd'hui, Maxi Bien-être est reconnu comme la solution idéale pour le maintien du bonheur au sein des couples. Au-delà du bonheur, Maxi Bien-être ajoute un rajeunissement intérieur qui nous donnera chaque soir une perpétuelle envie de revenir au logis familial après une dure journée de travail. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos et à la fatigue physique. Maxi vous procure une force physique permanente qui changera votre vie. Chaque soir, célébrez joyeusement votre amour avec votre alter ego comme au premier jour. Maxi Bien-être peut aussi être utilisé comme une solution indéniable aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable, très facile et pratique à utiliser. Ouvrez la boîte Maxi Bien-être. À l'intérieur, 6 sachets portant le logo Maxi. Ouvrez le sachet par le bord, versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. À travers le monde, plusieurs couples ont adopté Maxi Bien-être dans leur routine quotidienne et vivent désormais une intimité conjugale excellente. Alors, qu'attendez-vous pour vous joindre à la révolution Maxi Bien-être? Pour vous procurer Maxi Bien-être, c'est facile. Appelez au numéro 00 33 78 220 12 51 et 00 33 14 16 77 751 ou encore
allez sur le www.maxibienêtre.com pour trouver un revendeur agréé près de chez vous. Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Raph Ngindou, le présentateur de la force créative Congo Promo. Boroto, ça n'a pas militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Raph Ngindou, Congo Promo Ndé. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindou, Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Piccolo Congo Promo Ndé. Ouais, balobi Raph Ngindou. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net in a film. Congo Promo babundana nango. Raph Ngindou. Congo Promo. What a plus, what another boss life. Congo Promo TV, Raph Ngindou number 1. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission que vous aimez beaucoup, Bango avec Yves Ipan. Tous, gardez ça la fin des directeur des efforts, la figure de vaincre. La série continue toujours à votre site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, avec les boss américains, Raph Ngindou et boss à Bosson. Là, je tiens à vous signaler que nous sommes ici à Kitambo, à Siraveni, Bandundu, là où se trouve Balobi, Stars à la Rande Boye, Fiston Saïsaï, Auto Fungolsa, resto, bar, boîte na katia kosakanate sous demande ya bana Kitambo. En tout cas ça Fiston ayoki kolela ya bana Kitambo aboyi bango bavanda na babago za benda kiti vanda libanda asaleli bango loko moya propre. Et je pense que bana poto bana mikili bana partout en boya koloka musika te beta noka tourna Bandundu awa kitika la moi c'est tuna kaka kota Fiston c'est komona boîte monga kitoko komona restaurant monga kitoko komona bar kitoko parce que awa y a pas photo y a pas match. Babi président na bango fait la raboye musala fait za kitoko boitant dozo monaka et ça a plaisir parce que to boy ko le bara trop moni Fiston c'est un exemple à suivre lelo a pesi ba devoir azo pesa ka ba devoir boyebi akaba mituka akabela batu ba mbongo akaba ba soso akaba ba taba akaba tout oyo singi akaba. Alors lelo a sali restaurant ou plutôt a sali bar ou pour la longola bana Kitambo na boumbu ya babara libana soko mbule beti boluki place ya kovanda. Voilà, merci na Alex Mbini Paulo Everett azota la biso mokonza bana Kitambo tale loko ndegono Fiston c'est sali pour na ko nourrir bino bana Kitambo et la sanité Alex Babima Solo Yangoyo, Jérémy Koulo Somi du Canada, Motema Esprit Bobo la patronne, la force de réseau rapide et sans oublier Maréchal Issoufé Iye, sa restaurant Yolezo na Katia Dallas, voilà, Babi Toutiye, Pembeni wana moni levé Costa 2 mi couleur ya Pembe Mbechola, papa na Badela Idom, levé Tim Skadongeli, Masolonde Yangoyo, unité centrale de Bruxelles, Jean Moulumba, Maramaronde Yangoyo, il faut voir Kichasa Oye au Sali. Merci aussi na champion Kaba Ngochikuna na kata Switzerland et la bossa nyote les kala moto le président club de Nomasi les kala moto pemeli wana nazomona mabisi kia ko papa social papa métro Fiston c'est à lobby pourquoi pas ko kota mamboyo entre héritier watanabe na le vieux Wilson aza comme arbitre azo kata makambo kaka lelo sans plus tarder toujours qu'il est déjà tout sur l'an de Gonabiso tout yiba makambo zani ni pangi de moi harmonica akase c'est le parfum de do Swadi et Lilia Kolo et Lilia Nzako match de Dieu tous la Fiston c'est tout joyeux tout sur là azala comme arbitre ya makambo yo alobi akoloba ba vérité ona boyokate. C'est parti Resikangi, merci à toi le boss américain Raph Ngindou le cordon qui a si Sajipiana. Merci. Voilà, donc nous sommes déjà avec Fiston c'est l'artiste comédien, donc le président de tous les comédiens. Babi, tout ça à la Bandundu. Et pas Iwapi, l'artiste a salé l'eau on est bien, malgré bon monyango, ils ont chantier. En tout cas, sous demande, il y a bana Kitambo. Donc artiste à Boyi, bana Kitambo va vendre dans le système, pesanga kitina vendre libana sur une boule beti de robata mawapi. Il y a un moni à créer loco yasika. Alors Fiston c'est bonne chanter. Ouais, santé ça bien de onanga Yves. Donc Ipan donc bah Yves donc santé ça bien. Et puis na sengi pe na Nzambe santé ya batinyo c'est ça bien. Batinyo so ba na émission na pesibino ba bonne santé donc voilà quoi. Voilà. Tout le monde est logo sali sous demande ya bana Kitambo na veni Bandundu awa. Non nous salimate artiste comédien non sala ya lotelo ka boye. Et puis même ba musicien nous tous non te ba sala ma beauté Fiston c'est ça.
nini ezo pousser au ça ba œuvre ya boye na peuple congolais. Bon, moninga lobaki na okota na monde ya cinéma. Cinéma esenga biso mambedele. Na cinéma on a fait film bande petit esili. On a une maison d'habillement te. On a une maison de couture te. Mais bar et restaurant zanga te na film. Bien dit. Donc il y a un cadre toujours. Le rôle en nous. Gouvernement ba boule biso na Hollywood te. Et si go ba artiste faut ba ça ba biloko na bango pour ça ba film na bango. Il y a un moni Tomo beta ba Hollywood mais ya kopanza na sikoyo. Hollywood ya d'abord na beta déjà parlé Kishinga to tcheba piscine to tcheba ba mbutu na kati de façon que tous ala déjà na moi esika mo be otoko kabolango pe to tourner film. Alors libanda pe moi terrasse restaurant to bar de façon que na ba film na biso esika romela bwana ngo ya bino moko omoni ba bisika neti boyeza ba placement commercial muta olinga ko céder bino ngo facilement te atika bar na 2 jours par exemple pour bino bo tourner film na bino ya te kate mais lokwa za biso moko na ko kanga ngo même une semaine pour to wana ba film mo awa to pour to wana makamo boyo omoni tikale yalaki so boni bo sala mission mo ba place mo boyo faut bo ke senga au moins que tu sais que tu ça déjà. Donc voilà. Donc on a sens voilà. Et puis na quoi nanga natala ki to yamba bato. To yamba pe papaya. Ba samusu to rova na pe na palette, to rova na ma coin. Mais il faut to chaper ba coin yango to rova na ba condition bien. Donc on natala ki na ko sala pe moni avenir na so bando nous avenir mon be. Et ça le roi neti ba bloc. Ils ont le couloir matonde. Ils ont le place mo beya ba shaba, place ba tubayara, collection moi ngonga, na komela mo eloko moko mali. Mais na tala ki sur les avions. Parce que business c'est ça. Business class, première classe c'est ça. En fait, sur le couloir dans ces avions, on a sali ka première classe. OK, mutako ya asubi na toilette bien. Mutako ya omela. Ici, on ne boit pas sans grignoter. Sans grignoter. On ne boit pas sans grignoter. Donc, je veux dire, ah, au 5 bières, qu'il vouloir ou pas, attends-moi saucisse, attends-moi chips, attends-moi il faut voilà. Ah, ça c'est bien. Est-ce que Banta Babangulu peut ezala ou système quand ezala na ba couloir? Ben oui, tout ça là que ezala bongo. Tout ça là vraiment que bandora poto et belé. On va nous appeler à Outipeta Moussoupoto, à Outipeta Moussoulibanda, même quand on a Kinéa. Ben, Costa fait même ça, vous avez la peine à pour les appeler artiste. Donc, awa déjà, awa, donc, tout ça qui est un phénomène, et sobawa, Mike il a dit chez Sazan en vacances, nayawa, baboulot, ils ont fait ça, bah, vite de loin, donc, bah, Shogun, bah, Miraesa, bah, l'équipe déjà. Donc, belé ba maman linga ba tout ba veti topika donc ba artiste belé nazara na ba yama papika kol yé penanda ba ri pena bia faisal voilà pour ngamo pena champion bia voilà donc voilà quoi mais aussi que ba ami na yo ba collègue na yo ba royape parce que lelo ba mo na ça inventar ça mutu moko alinga suko vanda pemena ba ninga na yete est-ce que aussi que ba masa no ba roya na et loko seli ya kitoko bo resto bar to bien on peut ka boîte parce que ah so yena nuit aux a recepela fraîcheur maramutu zali bon moni ba to ba confondre avantage na réalité moni si on a lobby par exemple na sali bar mo boé tout bon na sali terrasse restaurant mo boé ya kitoko mais yo pe misu nezo mona keza kitoko ce que ça avantage ndé ça c'est ça ndé muta vérité ça c'est ça muta direct ça c'est ça muta show parce qu'on parle na muta show na mutu oyo na lingaka so eloko eza a luba a so eza b luba ngo eza b na lingaka te mutu alobisanga ke couleur wana eza rouge mais nga na mona mauve mon c'est ça c'est toi ba tout le monde boy donc tala voilà mbongo tout oyo ça c'est ça la musala oyo to moni oyo plus de $10,000 ego bima ndenga na moni yango donc wana eza ba prix moko
imaginaire ndenga la moni ba 10 000 au-delà voilà ce que bon on a toujours au-delà parce que tu as biloko à qualité déjà table à billard d'abord et ça combien ko uta nango parce que nga sali ba achat ya biloko en Afrique du Sud nga moko pena na kenda ti Afrique du Sud ko somba ba musique dans chaque net lobby fona kende so ko zo sonorisation ya awa oyo so ya na la grâce na pesi papa Vicky Mbote oyo na la grâce na tchaki yango na la grâce na Afrique du Sud na biloko tout awa eyo salama awa oyo eza comme mina nini ba na binyo sote mais majorité eza euti na Afrique du Sud mais batu muso ba boye a congolais ndeni yake kocha mo na Afrique du Sud bande on pas congolais ba ali mais na sombi oyo euta libanda na préféré na sombi lango libanda kuna mbala mo que le mutu muso ke sombi langa tam su qualité mabe ya otekelanga mais bande ko nanga ba congolais ba super misala po ba tabourer oyo na boko somba ya ba chinois ba table oyo na salisi yango pa bande ko na biso ba congolais ba coin bar nanga ba miroir nanga ba kicho to vandeli oyo na salisi yango pa bande ko nanga ba congolais et puis bande ko na biso ba osala wa isa bande ko na biso ba congolais pour na cadre kaka ya ko élargir misala mais obi que na moni force ngo sili na ngote batu musu balobaki mutu abandai ko sunga fisson c'est ezaki ndeko mo bozali ne pembeni lokola bokabwana gaz mitureza la système na moni kara sika wana na moni pe musala ezosala makitoko miso pe babenga yo frapper tant balobaka ndengo ne saka non ndengo ni ba bosala ka ba dollar yo moko na pale ko sanza ka ngo ko sanza ndambo théâtre ba omoni ngalelo soki mutu azomona nga neti nasalaka te c'est que azaka bato ba efasa déjà nzambe omoni mutu so efasa nzambe donc nyonso mpona yo eza malamu eyelaka na nzambe te omoni lelo kosenga ezaka mpa nzambe me kozwa bato bamonaka neti satan moto apesaka omona moto ake na église abi nzambe esunganga na koma ata véhicule mais abimi amoni mutu mosu azoleka na voiture abita bato bakisi yo mais koma yo osenga mpa moto ozokroire teke ye moto apesaka donc yango wana omoni mingi baosenga baozwa te mpo bazopesa confiance na moto oyo baosenga te ke na bato bazwaki liboso ye mpe moto apesaki bango donc nga na olobake soki lelo ofungoli télévision okomprendre ke saisai il faut azalaka boye parce que musala ezomonana omoni biso ta bato teke nasala musala na zamba bato bamonaka bilembo ozomona te nga pena musala nanga esalamaka na capitale batutu baomona batutu baoyoka batutu baotala donc c'est tout à fait normal nga naza artiste ya bakambo ebele nga naza comédien d'abord naza comédien cinéaste réalisateur chef et agence ya publicité chef ya groupe Sai nasala théâtre na basal nasalaka film na télévision nasalaka ba publicité na agence nanga et en même temps na salaka pe ba comédie na ba fête ozomba donc na koza na piaka te na kola na nzala te tant que nzambe loboko na ye anguye za no likolo nanga tokovana neti samedi boye ça essaie ta mususu déjà na ba fête misatu mine oh il faut na que no sekisa awa 15 minutes kuna 20 minutes awa 3 minutes ozomona entre temps nana ba carnaval ya ba sport donc naza mingi na moko donc wana eza oyo nzambe asali na mwana na ye kanta mwande na chasi ko mayele po oyo nzambe osala kati na nga na bana ya kolona omoni na lona te ezala ndeo musala na nga na lona biloko ekoki ko accompagner musala na nga est-ce que bozala souci te lobi boko ma ba humoriste international to monaka bandeko so ba Jamel bandeko mosusu parce que bandeko so ba tuna biso babi artiste na biso belé bazana mo ba difficulté mo makasi bali ko se limiter c'est comme si bozala signe na bino moko te ba ezana souci bandeko ba libanda ba boko ma ba humoriste international bo kepe na ba chaîne moko étrangère bo sali musala toza fier na artiste na biso est-ce que souci na les arabes pour moni lelo biso tout ça déjà ba artiste international ozela na ça nini pour ba ça c'est international na uti braza ko ça la publicité promo il y a société de télécommunication Azur oh ba ça les promotion mobima na kombo ya ça ça veut dire ça na Azur ça veut dire que né arabe na tongo boye et na promotion mo boye kombo nango ça ça veut dire au betika non au salika appel boye paf et Léo 200 et France CFA mais et puis si on va forfait donc il y a ça donc comme il y a la journée on a ça donc ce que c'est la nini est-ce que Brazzaville ça République démocratique du Congo vous comprenez na joie la Maribel na joie la Zénith de Paris oh c'est la nini
mindele ba luka ngai ba ndi auto travailler na bango ba tu wana we rasom ta bien c'est que na propre mais on a lobby est-ce que na zeni tu wana tango we rasom na bengisa ngai kaka ba congolais ba zana na kati ya zeni tu wana ba Nigeria pe ba zalaki lelo même attends na koza la paix international te nebo bo kanisela wana mais elle ba ndona biso musu ba bala pe ba français et ben ba français musu pe ba bala ba ndona biso ba congolais tant ba ndona biso ba congolais wana to ba congolais wana batala ba cede na biso ba parler na bango yo kasi mobali na tuna kete mais muto yo tala ka onani a expliquer mbali lete wana ça c'est na biso mobali ne pas yebinga donc voilà donc lelo il faut battre na muto na bango to ça déjà ba international mais tozo bunda chaîne oyo ozoloba ke ba chaîne internationale kala pona kobenga muto aleki na chaîne internationale ça ba chaîne oyo ezo na ba pays ebele net ba TV5 ezora partout mais lelo to na même système avec ba système ba Canal Plus mais yo kanisi nenga eso ba le kana antenne A antenne A na Canal Plus ba otale partout asa international tout ezo mba net to sala ba émission na ba B1 wana mais les gars partout voilà. Donc voilà, donc international, mais bien on a osé là, ils allaient que au légui na TV5 pour TV5 ba otala ngona Gabon, TV5 ba otala ngona Togo, TV5 ba otala ngona Congo. Mais c'est la même chose aujourd'hui avec l'antenne avec les B1 sur otala émission awa na Canal Plus et otala ma part. Bon ba osé là on a sens que jamais la télé miwana ça il peine biso leki na ba sens wana c'est à l'international ne faut jouer na jamais. Ba le faut zala na batu wana o baza international. Bango pe faut ba luka ozana nga. Ah ouais. Bango pe faut jamais pe na faut rêver un jour jouer na ça. O mena bisio. Voilà. Jamais pe faut rêver on poni bilimo limbo rêver nga jamais. Jamais pe azaki na dolenga ba ça ba lui de finance bazalaki. La vie sanga siko poto ba jamais la za bon faut pas jouer na grand comédien. La sanga il aura jamais la jouer na lui de finance. L'accent de l'euro, jamais la salle là, Charlie Chaplin. Alors, on a peut-être coûté international dans quoi là. Voilà, merci Vincent, c'est le président de tous les comédiens. Voilà. Au Congo, ça va na poto nini, surtout bazali Libanda Mboka, na États-Unis, na Canada. Et ça va tout seul autant que Zobaza, ba Jibol. On peut déjà Canada na on a déjà lelo. Janine Leja Chimanga la gardienne. Balobi yé Fazalanta. Voilà ça la gardienne. Donc Jalelo Janine Leja Chimanga balobi bitumbeza makasi me ba olonga te. Donc tozaka ensemble ndenge ya famille ndenga bonjambe na pesi mbote na yo place ozali et puis na pesi mbote na batu tout ebani na bango. Voilà quoi. Pesa sur adresse et puis malobaba na poto parce que très bientôt là on va aller à Kinshasa. Ah oui, na avenue Bandundu numéro 94. Juste na côté à non le so comme il y a un hôpital à Kitambo wana na lycée Bolingani obiga na luka place ça ya sali poto na kin voilà kito voilà maintenant to beta ma solo ya grand frère na yo Ranson on a hérité watana beto ngio za comme arbitre o menga ko éclaircir bandeko baza libana mboka pour la likambo le gars qui na fiesta club et pas wapi affronter salaki et salemaki entre hérité watana bena grand frère na yewe Ranson. Alors pour na likambo na ko banini lelo batu ba comme ko juger hérité watana be comme impoli ndenge ah je sais qui mal surtout na bateau baza pembeni na ye ndenge basaki ba moi ba désolé muté na kati et ndenge ba ko sala makambo le gars qui belé na kati. Alors ko banini na likambo to dozo éclaircissement et pas na parce que zara moi na bagage parce que bata poto ba benga chaque fois sur l'émission ça ici en tout cas azana mutu à la tête bien faite. Bon moni batu faut pas comprendre d'abord pour tout dans la question yo na on répondre à question pardon sans pour autant expliquer batu d'abord qui est we Ranson. Ozo moi il faut na bana ko expliquer batu qui est we Ranson et puis na quoi ya na siko yo na question na yo. Comment ni we Ranson Igo le roi de la forêt. Aza lelo loko là comment ni régit des ondes de tomela mai boy. Tomela mai ya rivière nyo sauté. Ozo comprendre. Ba rivière est belé. To na mai antaba, to na mai ya 32 sheets, to na mai ya makelele, to na mai ya lunyonzo, to na ba mai ebele, ba mai ya kalamu, ba mai ya njili, ba mai ya nini. Mais so tali ba so le kana po njili. Ya mai ya njili. Omona régie des hommes ya zarawana, azo mai ya njili. So ke ina oh mai ya njili wana bana kitambo ba mela ngote.
Vous comprenez? Si vous êtes côté il y a mon fléri. Maya Tabeza. On a régi des hommes au Zawana. Il y a Maya Tabawana. Si vous êtes Moudi. Au moins, on appelle régi des hommes au Zawana Moudi. Si vous êtes côté fleuve, au moins, on appelle régi des hommes au Zawana. Alors, donc, il y a le baquet. Il y a un mususu pe eleka au régie des OP à zoa yango te po batu ba mela. Mais lelo so tozo talela soki lelo musique ya Congo eza régie des eaux batu ba yebaka tozo mela mai ya Weranson. Mai ya rivière Weranson, ya mai ya Noël. Vous comprenez? Donc lelo na musique na biso to utaki na ba Grand Calais, ba Papa Wendo, Tokiti na ba Luambo toye na ba Kofi Papa Wemba ba Kofi Olomide ba King Kester ti ba wenge ebima wenge so batu ba barate wenge bima na idéologie ya Victoria Eleison so tel banzemo la bango nyonso ya kala ya solo kini e bouger banani bongisa mwasi na yo njinjie ebele da babima na caché wana ya Victoria. Mais tant wenge babimi ba ko stopper le temps o ba stopper le temps ba kangi mu pepe. Alors wenge makambo basala eza liboso na bango eza na sima na bango mutu moko nano asali yango azati ça c'est vrai. Mais sikoyo tant obeta histoire yango ya wenge lelo quand on parle na wenge muto lelo a propulsé batu muto lelo batu bazui vie pona ye muto lelo o tombi ke to mera mai na ye awa sali makambu oyo nanu esalamate na ba histoire ya musique ya mboka na biso eza Weranson Igwe de la Forêt. Na ndenge nini so to la omoni wera lelo chango na mutu na ondo na ngai yebisanga na orchestre nini obi fali lelo aza fali na quartier latin mais avec ba passe pe belé ya Kofi Olomide ozo comprendre fali asala banzema bakoko ya ye moko fali asala donc asala ba taki de nini mais lelo Robino Mundibu asali ka vocal lelo boyebi Robino Mundibu asala vocal lelo ba Fabrigas. Aujourd'hui quand on parle de la musique congolaise c'est Weranson. Na musique ya lelo yebsanga aucun na barboé batie Fabrigas balongol Fabrigas batie Robino balongol batie Ferré balongol Ferré batie Bill Clinton balongol Bill Clinton soki batie Cléo so balongol Cléo batie JDT balongol JDT batie Lacoste balongol Lacoste batie Héritier Watanabe. Donc, il faut comprendre que la musique congolaise d'aujourd'hui, c'est Weranson. Alors, nous avons le mingité. Nous avons le baboué. Nous avons le courant RDC. Oh, câble na e kati ba Braza et kendati ba Centrafrique et kendati après ça courant na ba Afrique du Sud. Weranson a ça courant RDC pourquoi après ça courant na ba comédien. Tala to kena Zénith. Ya senga za musicien. Mais la kena poto ya wera. Inga la sanine atindi courant même na discipline eza ayete. Osomon. Mais alors, na nyonso nga lobi pona wera. Na babola mu nyonso lelo. Mais yo suis au côté internet. Betara la machine. Eza la bateau baza pembe na wera. Eza la bateau baza pembe na ba musicien oyo lelo balongwa pa ya wera. O comprendre que eza na bateau mobe oyo bazo linga balongola wera oyo na lobi oyo. Ba commissaire neti wera oyo akoswa na héritier. Ba commissaire roi neti wera oyo akoswa na Ferré. Ba commissaire roi wera oyo akoswa na Fabrigas. Ba commissaire roi wera oyo akoswa na Robino Mundibu. Osomon. Toyebi yango bien que maison mère ezali puissance nango ezarana bango ba puissance na bango za ba guerre interne. Même na minute tant que zo ba guerre wera guerre était guerre ba linga ba sa wera na héritier. Pour ngala ko permettre ngote. Vous comprenez? Guerre ba linga ba sa wera na héritier. Bolo belango mais soki na maison mère na minute okuta peta musu guerre atade na miel.
okuta peka oh mais moi est-ce que papa za pembeni pona ko kabola makambo bitumba mais ngai na koloba ke héritier ko salaka guerre ataya au moins na taba guerre to salaka ataya ya minduki ya mai akosa mona wirate héritier za musicien pas wirate héritier pas wirate musicien té par rapport à ngala camarade héritier moi j'ai grandi avec héritier na regeta ko tu héritier à beta musique nga zaki président ya héritier watana be na makambo bale makambo ni emwe na sala na DSMP contre Vita yango héritier banda ko sala tant tokola donc kolo ba tête oh héritier yeko to ba tête té héritier azalaki na ba association nga tokoli na Kintex tant nga na longue Kintex na combien fois na kota magasin na Tabora donc na association mo kuna mais na yeba ke na tika grand joueur mo boy masala nga héritier na Kintex na venu na kitana pardon kota Velodrome na Ubangi na yaka kozwaye pas que no betela nga na association mais héritier pas betela nga fo boyokana so solo na biya début combien au début pesanga 200 nouveaux zaï bimon 100 nouveaux zaï so be bokei était au chelobi na bima champion association na pesa 200 nouveaux zaï yo ba vérité na pesa 200 nouveaux zaï to komi na bale boye héritier tche début na 200 nouveaux zaï na sikoyo équipe to na beta to na masa mo bifa yeba no beta bale fort mais zaï mo na ba côté na tsokuna bifa na pesa début obike etikali to ke ba prolongation héritier atunanga obi nini to comment ma penalty etali yo ba sara 100 nouveaux zaï na tchelo subino msusu awa au moins héritier fera na gardien olobini so na bien le côté passé ouais mon na ça plaisir donc bana ki président mo kala ko oh wana pena histoire na kutuma sala nga héritier mo rabeta kango omoni alors na chega bibo ça va OK nandimi obi etango na loba na héritier nandimi centre tolo par wo to gagner pe na zimbongo association wana nyonso donc veut dire ngana yebi héritier na bale donc son héritier ko to abeta ka bale mbele o to na héritier mututu ta mututu héritier ba mais to bina ba film ya osakana ti ya ba sorti mususu mais na beti li sona pour pas comprendre qui est héritier par rapport à ça donc camarade na ngai voilà ouais ranson na vient na biso héritier pas ouais ranson na ka musicien té héritier pas ouais ranson aza mwana ya ouais ranson mais ce que ba to so boya héritier avanda yoka héritier akoli na ndako ya ouais ranson héritier avanda na ba exaucer héritier avanda na ba gladi lokola ya na bango ya liboso donc ba gladi na ba exaucer bisika bazali ba joke héritier te lokola musicien ya papa na bango ba joke lokola ya na bango musicien ni sauté ya maison mère azwa opportunité wana ya rotinda mwana ya président na yewe ranson ozo mba ta mutu Fabregas nenga zana tia kota maison mère tia bima ayebinde batinda exaucer tu peux me donner de l'eau mais héritier avanda na bango héritier atinda ba exaucer mai exaucer ya héritier dama de l'eau gladi ya héritier alors batu batika ko soit héritier ko salisa ye guerre na we ranson mais bande ko ça na do ba batu ezala côté héritier batu pe surtout na zo beta c'était surtout ya batu ya côté ya président na ngai we ranson que je respecte beaucoup oh na vie na ngai azana histoire morbe nga na uti poto na zo sape batu te to zo nzelo te za embouteillage to ko taboy po nini po na yebi yango po na yebi bango za po wera la kisa ki ngai yango donc on n'osera jamais en aucun jour ko ignorer we ranson donc likambwana vraiment ce rotali bande la biso à maison mère ba vendre sa wera na kiti na ya bokondi o moni we ranson na minito akobeta sous musique te mais avant ndika musique te le kina TV mais comme on est ko taka na kati oh nani mwana wera oh nani mwana wera oh nani mwana wera oh nani mwana wera un musicien monté na minute na Congo ko tia panier na liboso avant d'abi musicien nyonso alonga na maison mère o aza ko émerger to abika musicien nyonso alonga na orchestre nanga o aza bien ba ko tshela nga mabonza na biso ba orchestre mtusu ko ba vana bena boye e moni ko donc na mawa
Oh bana libonze yate. Mais wera panene pena e bandoza etondi, bake babwaki kuna, bazongisi, Robino ya che, Fabrigas ya che, Eritia ya che. Bato baza pembe na wera, basala wera, lokola nzambe ya musique lelo ya Congo. Batika ko diminuer munene wana ya wera ensemble. Batika ko diminuer yango. Na boy ko kota na ba détail. Na lobika batu. Tant na zolo bana batu. Je crois pas que wera ko linga ko sala guerre de yé moko na héritier. Moi na oye aboti na musique. Je crois pas que héritier de yé moko akolinga ko sala guerre na wera son tata o ya sali ke lelo. Héritier azala héritier. Héritier bandi ozala héritier ya héritier donc a pesé le roi ba leader à ça l'orchestre. Héritier compliqué ba leader maintenant héritier à maison mère. Na otanga ba kombote. Aleki ba musicien mutuzu ba leader ti lelo. Toto zina no héritier ya maison mère. Héritier à maison mère atambola radio na range Rover. On se comprend. Donc tout ça il faut toyebango weranson aza grand batu balongwa na polémique wana to expliquera wera pembeni na epe toujours que papa vanda na ona ngwende na yo o so sali e monani misa sali vocal akangikin mais c'est quoi bande musuba boy mwana ki papa na mwana balobi ki papa na mwana na musique ezalaka il faut polémique ezalaka il faut affronter ezalaka na ebi ke gabana basele alota la biso vraiment pour la question wana oyo ba nini pour la bande ko surtout na lelo naza na expérience que ya toi quand on a besoin de guerre na esika uti poza la yo ngana uta pas présent na mars ka diombo mais c'est na sala guerre na epona sala on nazali on se comprend na sala guerre na été de part et d'autre na solo ba bien bato baza pembeni ya babiso ba artiste batika ko luka guerre weranson aza papa ya héritier weranson aza lelo nzambe ya musique ya Congo kota na bar vanda babando cha musique barochela yo batouana tout on se comprend donc vraiment on a ko partager na moi maele na nga muke topé na moi buzoba na nga muke na nango yango wana moi c'est la famille nazakana héritier nakana Vienton nakana Kofi Olomide nazalaka ko zala pena kinke sere menea nazalaka ko zala pena papa Emba nazalaka na fila basele nazalaka Mulos Kanto. Problème nanga zalaka que je suis un artiste indépendant, patron de son groupe, libre comme le vent. Voilà. Mais les lots bazo pesa moi ba message à ma bé pour héritier Watanabe les lots bazo benga impoli les lots bazo benga ye très motona tembe et puis les lots a manqué venir respect pour na yolo bani surtout na bataille poto misu batali image était mais message bazo pesa les ma bé pour na yo tant ko histoire on essaye non ndengeni que héritier a manqué ouais ça non omoni bilo musu tozara na coïncidence tozara pena accident tozara pena likambo au canapé moni et comme ça la pege est coïncidé que Weranson le roi de la musique congolaise en vrai sens du mot d'aujourd'hui à la place mobe héritier comme Zouzoupe héritier robanga pe par rapport à makambo mon appel internet ça raison le connaît les cheta katelbo ma mère coupé ah bah ah na repé ça fait mbote boy ta mo chebe kia ah mutu robanga pe ah oh sangara lo lukanga de na les cheta oh akatanga liboko oh que ça fait mbote boy kia bakacho liboko voilà on va tant mususu omoni maison mère eza ndako hérité ayebi maison mère naba 12 na ba mo 12 naba 12 na ngonyonso voilà ozo comprendre naba 12 na ngonyonso donc peut-être eza mutako banga peut-être batu pe ba jongo la ndé mususu mais moi je crois que eza geste mo ya malamu te que héritier aboya papa na ye Weranson voilà j'étais pas là ngai na intelligence nanga mayele na ngai sagesse na ngai bisanga ke esika ozalaki te zalaka na ngela koloba makambo elekaki donc veut dire toloba makambo na salaki te donc lokwa na salaki te ya na lobi ke eza geste moko malamu te soki héritier a manqué Weranson et puis eza pe geste moko ya malamu te bato baza ko entourer ba musicien ba pousser bango bazwa wera te na grandeur ne nyonso
na munene nene nyonso bakitisa ye ti basalisa guerre héritier bazwa pe héritier te avec tout ce qu'il a comme avenir liboso na ye héritier c'est bas pour akende lisusu musika makasi ozo comprendre héritier donc toujours souhaiter photo jeter ba fleurs akende liboso donc bato baza pembe na Weranson to bokela Weranson ba fleurs to la kise lelo ke mutasali makambo o lelo yo sali ezate to ti o la sawera ke mutako longa pe pembe no akomi niveau mo na yo et c'est le mo ya malamu te donc elo nga na koloba yango wana donc eza makamba papa na mwana tangu Weranson andimaka héritier na maison mère na ba caprice nyonso héritier na ba makambo nyonso ba mabe tout cas bana ba héritier Weranson tapesa mutu makasi boyebi ba guerre ba héritier na ba brigade boyebi ba guerre ba nene na ba nene boyebi makambo ebele mais lelo donc héritier aza mwana ya Wera na ba caprice nyonso na ba makambo nyonso donc totika kokotisa polémique entre papa na mwana je crois que étant que ambassadeur de la paix Weranson a continué kozala toujours ambassadeur de la paix a paix pour na bana na ye oye moko surtout abimisi a paix pour la musique congolaise ngape étant que mutu ya idéologie wana ya paix donc vraiment paix est régné na musique congolaise na art en général ya mboka na biso au nom de Jésus-Christ de Nazareth au nom de Allah pour les musulmans au nom de tous les disciplines ya makambo nzambe na kombo nzambe amen. Voilà, Nando aussi Simon Mugete comme la souka. Alors Aimé Kansai de London, en tout cas merci toi donc Aimé Kansai à Otalabiso. Tu nous peux un message la Karine Mokondi parce que bato basuta ngape komone na ndenga mabe matro. Nango pesa message moko et pas naé et puis on pesa message na Sankara de Kuta pour na toshi sanayo Fisson c'est le président de tous les artistes comme bon, conseil nga na pesa na Karine Mokondi. Parce que Karine Mokondi azali aza journaliste, aza chroniqueuse, aza chroniqueuse. Yé, ça n'a pas ce conseil. Et Moussana y. Ça va boulot là. Comme attaché de presse et héritier. Mais cause attaché de qui s'acareza qui attaché de presseité. Qui s'acareza li. Pese rengi kumisa yoboya ba mususu. Attaché de presse c'est ça. Ozo pesa un message ya makambo ezo salama. Que héritier a un voyage, à quoi samedi, faut teka. Et puis, quand vous allez attacher des presses, il y a héritier, mais on s'appelle sous chroniqueuse. Faut que la Babylone on a somi balé. Mais ça va d'écoute, à part aux la ça d'écoute, ça sonne. Donc à 100%, ça va d'écoute. Donc moi on peut ça va d'écoute à conseil. Pour même héritier, so ça va table le na chete. Ayebi Sankara bien que wana eza copie na ye et kendisa e poto et sur quand kendisa e poto le lo Sankara voyage avec sa femme il part aux États-Unis vous comprenez le lo Sankara atambula na ba mituka okutu ba mission mususu bana ngote pona musala wana vous comprenez wana c'est ça domaine ya Sankara donc ngai Karine kota na domaine ya Sankara te na opesa ka Karine Mokondi et c'est Karine peut repasser sous conseil. Peut-être la Royoka. Karine. Karine. C'est Royoka ngai. Tous on a besoin makambu mingi ya malamu pembe héritier. Soki za na makambu mo mabe ekoki koyak pembe na master nanga. Soki yo roza parmi ba source. Vraiment na osenga ke to stopper. Pota wana roza mukie to kanga hémorragie wana makile bi mamingi te. Donc voilà. Et maintenant pour les fanatiques de la maison mère au bazo kana mabe pour hériter parce que l'autre dernière réunion il y avait une grande réunion dans la Zamba Play donc batangi ba journaliste au bakoki ko tanga komba werate au bakoki ko ba komba maison mère et bazana kanda ya makasi pour na ndelo hériter Watanabe au yebisa ba fanatique on a nyonso nini lingi o apaiser esprit na bango muke pour les camber au te koleka ba continuer ko garder Weranson na image na ya ambassadeur de la paix. Weranson azali mutu o asali sakaba chege, asali sakaba bola, apesa batu ebele vie, y compris lelo na camarade na héritier tozotanga kombo. Donc lelo Weranson azali na titre ya ambassadeur de la paix. Ba garder titre wana ya Weranson. Donc lelo na osenga bango
pe ezala ndenge kulutu nanga Weranson ayembaka nzembo pona pe ekota na Goma vraiment a continuer même ekozala nzembo te a continuer kotia pe pona musique ya mboka na biso. Message pour l'héritier. Pour l'héritier, camarade Nangaï, nous avons encore beaucoup. Liboso na biso, respect, eza kiyu mate, vérité pe, eza impolitesse te. Donc, totika la biso, tobosa na bisika te utite, tobeta musique na biso, te se focaliser na musique. En tout cas, retirade ya yango wana, batu ba obi na ba osepela, to étouffer succès na ngote. Obi lelo musique et comment mutu monte le rabi misal album nemba mo lobi bat ba komemba banzembo lobi kuna mama bat ba komini te musique nyonso lelo et soara attend nango retirade ça va vraiment ya kitoko to et puis pona espace oyo Kitamboville héritier Fakia beta samedi alors et ça li que pona ba problème insécurité ou eza na makambo bato bayebi o baza ignoranté alors ba continuer ngai pour la sécurité to chango dimanche prochain donc dimanche prochain on a annoncé déjà héritier Beta concert en plein air à Liboso Kitamboville la production ngai donc date dimanche on a le dimanche zoya donc voilà tout le monde a suka émission na biso message na bandeko nyoso tout ba sepela fizo so ça bango nini et puis ba mbote dimanche le 26 dimanche le 26 à partir à 14h d'après la bandeko nyoso ba sepela na ngai bo continuer au sepela na ngai naza toujours kobunda pour na ba filmer na bino nazo na bisaka batu ke ko changer théâtre et longité za ko ba français te kana bilong na biso ya ba makako mbwa kana batunde ba tchaka ke toza biso te to changer mais lelo bo mona pe ça na ba filmer na ye bon continuer kozwaka temps nde bo kozwana pona koza la patient ya kozela film na bino ezoya vraiment nazala nga apprécier te mais nazala besoin na sa biloko oyo ekotikala lelo bano babotami lelo ba tikali komona Charlie Chaplin te mais du fait que asalaka ba œuvre ne zalaka bien ti lelo bana ne baliaka na ba YouTube bakoko ne bazoliaka na ba CD zoteka mati lelo to sala makambo pe pona bato bakoyaka bana ya bana ngai bakutata ke koko na sala musala moko boye yango teolela ba droit d'auteur yango to sala donc na pesi mbote na ya Willy Musheni code mboka 00243 bandeko na ngai ya Dijon est comme base na nga lelo so na ke poto na nyati Dijon te na beli beti na guest molaire pas dans la Dijon na pesi bena mbote mingi na Dijon tana ba Dijon alibola poto na bosanité ben joli kiuma mokonza Dijon jenga le vieux aigle de Dijon da ba masa tout ya Dijon bino tout na pesi bino ba mbote ya Thomas alanga fiston nzala ba merci à trop Nikes Bayaka, vraiment merci à trop. Babi album na biso, et on continue au pesa. Tozo binangora toujours Nikes Bayaka. Igor Balou la beauté plus l'argent. Vraiment Linda Stone. Motema yave Marai Murunda. Maman Astrid Mamboni, la reine de Lausanne. Massalanga José de Londres na Lausanne guna na pêché bambote à to bando sur la Suisse. Vient nga Didier di Koukia. Na pesi ba grand merci ba mbota trop na pesi ba merci à trop na Belgique masana Hans Luzolo la patrona Fatou Miracle na Belgique na pesi ba mbota trop ba tutu ba Holanda nga etiki mbukusu masana nga pe na commissaire producteur musu ye wana na commissaire producteur ngam na commissaire producteur bibi sangone panzani mabeke yende mutu masolo ba news to panzana pandemie ta beta masolo na bouche autorisée ne tika ka ye bon nan limité na yebi pété voilà nazala mangele ko beta likambo na yebi té voilà donc etiki mbukusu masala na commissaire recto na commissaire producteur na pesi mbote pe na ba alpha mon flip bande na biso tout donc bande na biso famille nzongo mobimba na pesi bino lusu ba grand merci pour la organisation ya matanga ndenge lekaki ya mama na biso mama Pauline Nzongo
oyo alesa biso fufu neti topasuka na poto seri oyo ranson na memanga biso donc phénomène ladi esobe mpe bambota trop bamasa tu bavie de loin bapaka lowi v12 kwa nzambi na Londres donc bambota trop ya pichu monsieur Pierre donc bambota trop na Londres kuna na bosani te batu tout oyo balandi ngai grand merci ya Willy Etoka donc na pese ba grand merci pour na tout ça là na bosani te tendai yo benga maboko bank bongo faut cham no bien maboko bank Luketu Fonds monétaire international donc Sadi Mbokila l'homme à la page l'homme des bancaires Sadi Mbokila na bosanité Ige Noma le prince de Bel-Air Armel Noma le vieux Jean Mbokila Kolo histoire donc la petite famille Noma Mobimba bah grand merci bambota trop na mikilu le général Stomy Foulek na pese bambota trop le général Stomy Foulek bah tout o ba yambanga na poto donc bah grand merci na bosanité Rofi Kalonji la sœur, la petite sœur de mon ami, mon frère, mon petit frère de tous les temps, Chai Kalonji, mon GPRS, chargé de programme présidentiel de Fiston Sai. La petite famille Kalonji Mobimba, papa, maman, tout le monde bambo teatro. Arlette Mbouyi, la maman de Marie, la petite mbote nandeko na yepe. Nandeko nepe Karine Mpoko na poto wana na petit minute bambote. Donc vraiment merci. Ba on atangi na ba on atangi te binonyo so bana motema na ngai. Le vieux Sideman na pese bambote ya trop ba vela nga ba na krek yangata ba vela nga ba putu manjala na bosanité maman Bénédicte na papa na biso pache ko kuitila batu ba salanga po poto yebanga po Kongo yebanga yi. Na pesi bango ba grand merci. Mbote makasi na ye moko. Kofi Olomide. Le vieux songa mbeli ba beta kaliko fité. Le vieux Rambo. Balobi karamingi te bo mona pe. Sai na Saint James. Bozosko comedy show avec Hervé Baya, producteur. Oya produisa biso na Boulevard Bonne Nouvelle. So ozu ligne 3. Au continent Kinyanko biso tonota na Kinyanko ozu ligne 3. Au Kitina na 8 au matin boulevard Bonne Nouvelle Maribel au Ewana au théâtre de gymnase donc la personne va monter mon théâtre donc vraiment Nzambe alola a continuer au battre la biso na bosani batute banangola toujours na cadre émission na biso banangembo a to na Kitamboville donc na cadre émission na biso banangembo bana bandeko Afrique du Sud Kasumbalesa bandeko ya Cape Town bandeko ya Johannesburg basepelaki déjà pona tindelaki bango wa bango papa Kurubio collègue ya Fiston oyo basalaka na émission ya bana ngembo nazobwaka mpe susu Angola azoya Angola bandeko Angola bana ngembo ya Angola boyamba mpe lisusu kitoko donc mpona kosukisa Isma mpe sambote voilà donc Isma balobi déjà à la tane casquette Ismaël natanga anatomie te menabi kazam tout munene est-ce que kosi à gauche te ouais au pena la casque no déjà na mutu te oza baba moko pena mikolo yo yango ne mpe amte so lesa pena mbongo hein la bana boya na makama réalité na siko pena ye babite eza sous défaut te et comme loko so lesa mais la moni ko bonga mamuke oh et bongi ka so koti sa te ta so koti sa liboso no koti sa te yo ndima ka nga photo to ka no photo ta o mono ka na kisimbe voilà mon pote la na pesi mbote na ngai na Maman la joie Kabelo na pesi mbote na expense ka maître waza yo bikaka no zo sur la mikolo atuka ki tokos au moins dato na kati ya Kitamboville référence yango ba mota trop yene azabo azo contribuer na ba cours et belé na classe d'abord na anatomie azawana pour otanga mutu et puis azatina géographie pour la globe terrestre donc Aza ba cours rebelle. Donc kitoko trop. Ba grand merci. A tout cas pour na remela et leur malili ya pio. Pour na resuba place à bien. Pour na zo melozolia
Kitamboville yango. Voilà. Président Kokena ote na lingi okitsa mwa bando musu baza na kanda na makambo le kaki. Au salon ma comédie moko aussi ça bon kanda na suka va keto kabana yo. Merci à toi guest Molaire double garçon et de Mickey maman kesse. Et puis to suki c'est Michel Boete. Na osala déjà nzembo na nga matanga. Ya papa na biso Etienne Tshisekedi. Na dia na studio. Bande wa poto na boy na nga ko sangana na bato belebele. Voilà. Na osala ngo pena nga moko. Na osala ngo nga moko. Donc mutu na mutu a osala na nde na ye. Donc nga na osala nzembo na nga ya matanga ya papa Etienne Tshisekedi. Donc kala mingi te ba koyoka yango. Donc nzembo wana et puis yango nde obeta ko lika ba nzembo tu ba koyemba. Na yebisi bino. Je mets ma main à couper. Nzembo na ngai. J'ai même ma main à couper. Nzembo na ngai matanga oh na obeta pona ya chichi. Yango nde oleka ba nzembo tu. Voilà, ça c'était dans ça toi game Tisoka le président du Congolais na kati États-Unis na bosanité Gabana Basele azota la biso pembe mo na gitamo mo na ngembo solo. Merci à Cédric Ntango Roda bébé miné français de France ainsi que Chris et Tembo le futur marié. On est toujours ensemble. Fisson ça y. Moi le rasuka pona aussi ça ko kitisa kanda ya bande bota la biso na makambo le kaki na tigelo miko. Laura Suge, toi, le matin, tu es vite. Voilà. Donc, Laura Suge, à la prochaine. Voilà, merci à toi, Resikang, le super cameraman, ainsi que notre coordonnateur qui est Serge Biana. Et sans oublier les boss américains, Rafungindu et Bossa Bosson. Merci, à la prochaine fois, si Dieu nous prête vie. Merci, bye. À scène. Pour la forme, you moisi. Pour Maxime Ekoli qui fait grossir les seins et les fesses. Produit Oyo Eza Mwana Mboka. Comment on a Awatoza Simekoli. Ça grossit les fesses, les seins, toutes les filles. En moins d'un mois, vous avez les résultats. Simekoli. Osanga libele, osanga hanche, t'as pas de fesses, t'as pas de hanche. Il y a caché Awatoza, retrouver solution bonheur nayo. Il y a vraiment des vrais résultats avec mes produits. Je vous salue tous. Numéro d'Ali 07 51 11 09 75. Awatoza Simekoli.